Militant des droits de l'homme, Floribert Chebeya, la voix de sa voix a été retrouvée à midi dans sa voiture, sans corps, sans vie. Bandeko Balandi Yassit, il y a un vrai combattant. Site ya solo, site où il y a des informations ya solo, ya kati ya mboka ya RDC, pe na mboka mipaya. Bandeko lelo tozana esengo ya koyamba mama Robertine yende mokambi ya parti politique lingomba politique wabengaka Front Républicain. Ezali parti moko ou ezali pe na kati ya majorité présidentielle populaire ou ekan kambami na président Eugène Diomi Ndongala. Lokola pe na mboka na biso actualité ya makasi ezali bokangami ya président Diomi. Yango wana toye epa na ye po tobeta na ye lisolo lokola ye pe membre ya MPP, majorité présidentielle populaire. A kobeta le biso di solo, ya o etale président Diomi lelo, to kobeta solo zana kati ya makala. A part wana to kobeta pe di solo sou ya makambo, o ezali kole kana kati ya mboka, biso to kobeta makambo ya soni. To kosa lango bokoye ba nyonso o to kobeta mkola lelo. Yango bisika yo ezali Roseline le peuple d'abord, la kanisi ozo landa biso na boke binyoso. Na bosa nite Daniel la lita continua. Wama emisho eza ya bino. Tuko le kate sa kotanga pe Flor la Diva. Po ose plakana emisho makasi. Ose nga kabiso sa la bino musala. Po tozali wana po na bino. Lelo, mikro na biso, kamera na biso ezali libre. Po na mama Robertine. Ako Lebert. Oyo yazali komona na kati ya mboka po azali sur place. Mbote mama Robertine. Mbote papa Nixon. Mama Robertine lelo président Diomi Ndongala azana makala. Yo pe moko ya membre ya MPP. Masolo yango timo ya lelo po tokomoke na 2 semaines azana kaka na kati ya makala. Masolo yango ezali ndenge nini expliquer bana po to mokili mo bimba. Merci. Il y a bana basi wana biso nyonso to découvrir que tezaki histoire moko montée par Kanyama ou ya la police na bana wana ba fille de joie ou bango ba utilisaka pona corrosionner bato montage ou basala kawana eyebani mais boni lelo toza ko sutuke te likambo ngo la muki lisusu be makambo tangongo bo biso to ko pousa na pona ko récupérer période na biso yango to lobi boni. Et ça, l'aventure na bango baza ko sala yango biso to lobi boyete batika Diomi Ndongala ba bimisa ye na prison. Po te makambo na bango wana baza ko inventer ko latisa mutu likambo eza yango te po na ko couvrir vérité na bango ya politique yango to eza ko pesa biso pasi mingi na motema ete to lobi ete ba bimisa ye sans condition toza na likambo mingi ya koloba te po te ba moni taza moto a bwa ki saki bango yango wana bazo monte ba makam na bango bazo monte na kati bino ngomba na poto bozo landa makam bango mwa moke de près de connexion na kanisa za quand même l'information ko pesa bino. OK bande ko batali to suki raka wana te mais il faut maman oui bise biso poto yo kaki na course pe na ba koti na fond ya dossier te mais ba lobaki ke non ba me ka koti ka de ko Diomi Ndongala azonge pa na ye mais azala signé na résidence surveillée mais ti lelo azaka na makala pona nini yango ndeko yango ezo kambusa biso ti lelo azaka na makala tomone teza ba makamoko nungu eza na se
moya kolandela ngo bien yalite mais biso to kosenga bango ete ba bimisa ye sans condition to zana besoin condition ta mon côté pote to ebili kambwana o ba montake za solo te ya bo solo te ya lokuta mboka mopimba ko banda baza ko konza mboka ka na lokuta ko banda to bandi be election ko banda 2006 lokuta na lokuta tilelo Nous les combattants.com, www.nouslescombattants.com. Babiga nous les combattants. Engaye nous les combattants. Site ka moko e bana monde mobimba. A nous les combattants na leli. Ma mi se belé. Tina motema tina nyonso na leli maka. Afu disi mobimba. O site aka moko. Do so taite ma sole kufi. Site aka moko. Moko makase. Do nous les combattants dans site ya moko. Site makase. www.nouslescombattants.com. www.nouslescombattants.com. Et que ça n'a mon côté. Organisé par le pouvoir en place pour nous neutraliser les colabissos. Yango a nommé l'ambassade, so batindi balobi boye. Pour banawana bakenda ka babimisaka veite, moutou songo la pesaka bango mbongo pote bako sali solo wana. Toye biango, hein? Yango tolobi te babimisae sans condition. Tolingi kutu te discussion boye na boye, na sengi biloba na poto, botin d'appel internet pote babimisae sans condition de l'okopso toko senga. Pour les histoires montées de toutes pièces. Si on a beaucoup de coups, vérité qu'on a télé, on copie sa version, le bio qu'on a changé. Quand il y a un mot, le bio, les choses que non, il y a Azake, la moto, il y a un groupe, on va bien impérium pour assassiner le chef de l'État. Ah, Ndeko, wana. Si on a un Singapour, tu es un Makamoko, il y a un Makamoko. Puis, tu as besoin d'assassiner, tu as besoin de Kangaye, Baba Kaye. Si on va assassiner, on ne peut pas te révéler. Il ne faut pas qu'on gagne. On est dans ma le coutin. Je ne sais pas si je vais assassiner. Ok. Maman Robertine, tu as là parlé, maman Cambolé, quand elle est passé. Motion de censure. Et les qui? Quand on a parlé, Pour te n'aimiter un ambokani namoki, signé pétition moko boyo retiré, signature no se kota ki o signé. Après la mise en bateau, na retiré na longue kuna ya soni. De toute façon, parlement wana bandeko. Pour la biso, to tikalika kota papa na biso Etienne. Existe kate to ebi ango kutute. O ba osala wana ba sala ka ba tuta na mitontre bango me. Eloko ya kunate. Eloko eza na kati te. Po mutu mobimba ozo bundela mboka na yo soki ba peso kanyaka ozu ole osel eza soni tro. Eza soni bandeko na biso ba kuna
naibite sona olobani ni me na kanisa ki te bako benda nzoto me baka na kate za osa biso mawatro me ezani loko moko malonga kuna te bino moko na kanisi bomba e kai ko landelango kanya ke leki na kate sel pote motion a censure e le kate bon ezasoni tro e asoni po na mboka yango to lingi ba bato vraiment que bako konzambo ko yo bako banga nzambe balingi pe peuple ya solo po ya makambo ya solo ponyo so wa bala ki sete bolingo ezate na peuple bolobi ete ba peuple da te bino kuna me bozu ko kopunde la bangote hein esa soni tro soni pe mawa bande ko poto mama Robertine albike esa soni pe mawa mais bana poto toujours pas mbate po alobaka abanga kapete po ayebi ke non victoire ezali yango toujours et tout le temps bolanda kae bisika yo zali Anderson hein cite nous les combattants pour comme l'Afrique du Sud sans rival tous ensemble exactement entretien ya muke mais masole zali koya boko zoyeka po balobi ke non effectivité comme pembeni Babikalate. Bobino mambo babikalate. Bango bazala katya masolo. Roseline bumoko esalakaka. Tous ensemble Roseline le peuple d'abord. Daniel a lite continue na ko bosana ote na Flore la diva. Annick Maluka. Hein, tous ensemble. Pacheli cause nationale. Li solo kaka oyebi. Torba mingite, eza masolo mboko toko pona ekolo. Tu as un peu de temps. Pour te dire que tu as un peu de 50 ans. Tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Maman, il y a un peu de temps. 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 Na kosenga bino te botika kabo bolingo ya Congo pe ya Congolais etikala ya etikala ideologie na biso ya libela pote soki to kangami liboke mboka oyo ikokende mosika yango la lutte a continue atan bino esika boyali bo continue mena ebi te to komi na suka en tout cas Bozala ma tonde ningi oyo te pa na biso te boyebe te boza félicité pour la combat au bino bozo mené na poto kuna poteza ko pesa bana mboka malgré tozaka neutraliser wa mais to ko banga pété pour na ekolo to te muto OK Patrick Kanko oyoki maman lobi ke non pour na ekolo to te muto Patrick Tevez to sugar wana maman to pesa ma tonde mingi.